au police à caba pantalon au latarana sur lati au tier pampex au tier pampex au jus caleçon tier tellement sa salité oh moi sans ouvrir un endroit que ça un mètre il ouvre un appartement donc on s'arrête au moins les arabes douchent est-ce qu'on vend ça filmer sur la carte pour nous demander qu'on a eu yo moi si tellement son bal de me mettre à bête à qui na wileri à katake bilamba moi ça nyongo tali tabis ya équipe nationale ou équipe tabis équipe nationale tamu kala oh ya gel la même la gel bas sac yo moi si t'es wa kizengi wa bien t'es sous la mapeka osa sous la munoko makasi papa bandi maké onga na lobo sous la munoko makasi bato lubaka no ngo zoka lo lemta hein fivette devoir nga na peso lelo atwa mika na nga la nga mi pende na nga mika zola nga mi pende mika zola mi pende ngoyo fivette sale mission ka boy na mi pende monana moi sa nduta moi sa salité a moi sa propreté. Moi, je suis un gami balié moko. Ozatinate, il y a beaucoup de pour mettre à Bokolio, à zo sauter au boy, babengano pour mettre qui fazer. N'ako bete attend, on d'agonda quanine. Fivetio zanzoum. Fivetio zanzoum. Oza ni lutu, ni sani, ni nini. Teva 14 pouces no bete langotangwa. N'ako vende sa cuisine à covanda ngote. Et sa cuisine yo. Zambela na eza na fingo na telephone yo. Tela moi sa kala, fait moi sa kala. Moi sa kala, moi sa bondo eta. Bo ta londonien oyo. Yo londonien. O seli ki nduma na popo kabaka ti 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 ti. Baleo ba fatigue yo, oza se lo côté. Fivette. Ngai na spécial défi. Toke na piscine. Lata maillot de bain. Ngapi na lata maillot de bain. Ce qui nani oyo batu bako apprécier. Yo. Moi si ma soko ma kasi de ko ta olo ko robota. Ta no tambula ka roboko. Oh, fivet ngam na tindo ko fela mobali te. Fivet ngam na tindo ko fela mobali te ngate. Ba sokola o te zangate bo tuto za kanango zangate. Ke lu ba sene nzamba sokola o fivet ngate. Shel shoe ka ne do lingela ka e. Jel vrai bébé car il mon compte la baronne. Merve. Ba solution. Yo yo. Yango ye. Yo yo. Ata bisu wa nisi soko bena. Kumo ya pape. Yo yo. Oki. Inile le creation e mbogo yo. Merve, ba solution. Yo yo. Yango ye. Yo yo. Kumu ya katoro mpiana. Ata bisu wa nisi soko bena. Kumu ya pape. Oki. Inile le creation. Merve, ba solution. Yo yo. Yango ye. Kumu ya katoro mpiana. Ata bisu wa nisi soko bena. Kumu ya pape. Oki. Solution et toi, mi pour la boko no ya nzoto yo. Double Rolex. Bwana yo, aduki makambu, fivette moi sa banduta, moi sa salité, mbote na balande misol kamona motote, de tendresse di binga. Tata, poussan li bosot. Ouais, ça retourne à foutre la ka. Mama et Nabila, on s'est dans la gomme. Papa, son nom mo bimba. Moi si sans doute. Ah, Dibinga aïe. Dérola. Moto. Moto ba dundango. Mbote na balande bisole kambona motote. Détendant ce Dibinga la sirène. Moi na moulu baloketo pété pété mbis aquarium. Tala kasko simba to bongo nanga bo dundango. Ou alors nous, tozo kende wapi. Vous abonnez massivement à Mère Eve Bas Solution. Hein? Vous abonnez massivement à Mère Eve Bas Solution. Merci infiniment à mon boss, à mon papa, mon ton ensemble. Au boy, au vano, c'est mon kinao. Biso, on s'en fout. Merci infiniment à ma membre.
Merci na Karine Mokondi la baronne. Karine Mokondi la baronne. Merci na ba charge. Ba combattant, ba combattante, ba chinois, ba chinoise ya Karine Mokondi vraiment ba mbote na bino ebele ski ozali et mbote bele na ye moko BBC Lukamba pembeti na ti moi si moko a pende enzo BBC Lukamba zel lengi boy tokende wapi mbote bele na ye moko Karine Karine Kabea, Karine Kabea depuis Canada, Karine Kabea depuis Canada, Bambo Tebele Esika Ozali, et Bambo Tebele, Bambo Tebele na Nansin Zingu Pel Nati Valable, Babi Nansin Zingu Pel Nati Valable, Bambo Tebele ya Kafumba ya Gaya, Babi Mavala, Mavana Ngae na Ngakae Natina, où allons-nous? Merci na Fal Artiste Noir, et j'insiste, Fal Artiste Noir, et merci na yemoko mon cameraman central là babi mika mobali ya pembe botan mulbo kelengi ou alors nous en tout cas les lots pendant cette émission jusqu'à par crayon natie et le côté tamanza nanga moi nanga moro dieu donné califa na chacha na vodi ya donc ba wana ba bana et puis bambote be à toute ma famille famille di binganyoso bambote bele sika ozali tozo kende wapi. Mon PDG Adolphe Madede depuis Zurich, na Suisse, Bambote Belesika Ozali. Où allons-nous? Mon numéro, c'est plus 243 89 96 25 430. Plus 243 89 96 25 430. Où allons-nous? Tozo Kende Wapi. Boya boya makambo zali minene. Boya makambo zali minene. En tout cas, le lo mbe yo fivet yo. Fivet yo. Ne vraiment ko répondre yo. Nga. Ne be ko répondre yo pendant tiko l'espace T. Nga na oselo pe ba émission nga. Lancer ba émission makasi yo. Fivet. Aujourd'hui qui salité en zoto na yo. Ola tsanga. Et na sekyo makasi. Fivet, na peso de vata, ha. Ta boloka nga teta, ha. Ta, ha. Moi si lo lem kushi salité. Moi na moi so mama sebe awa wa awa. Et tout en umilaga énergie malte. Po anine, po oza, oza la ta moi bien, obisa, ba solo ya bien. Mais moi bimse zate. Fivet, yon don oza boy, toki na ta normal. Yon nanganda malumba solo. Oza solo bisa solo ya kopola. Ba to za na ba solo vérité obisa solo pola. Tena sa on emission tena no musika. Tena ba sa no ki ma oza solo. O dégage a solo ma bé. O moi si te fivet. O moi si te ngono si te ngono lunette. Na solo emission boye. Yo fivet. Ma so konzela. Nzoto mama boko nzela ba nduta. Nzoto terrasse. Yo ko sel emission boye. Sambo exemple pour ma li les antenne match long. Nous avons dit que la salité est la salité. Faites-moi un kelé. Faites-moi un kelé. Faites-moi dégager la tête. Faites-moi la salité. Faites-moi bien. Faites-moi un fivet et bimisaka maï. Au polisaka ba pantalon. Au latarana sur lati. Au tie pampex. Au tie pampex. Au tie pampex. Au tie. Faites-moi sa salité. Moi, je vais vendre un mètre. Je vais vendre un appartement. Donc, on s'en bat. On va vendre une douche. Est-ce qu'on vend? Si même si on a 4 photos, on dit mandat qu'on a eu. Yo, yo, moi si. T'as moi, si on va vendre un mètre à bête à qui na wilerie à 4 à qui bilamba. Moi, ça nyongo. T'as l'établis, y a équipe nationale. L'établis, c'est équipe nationale. T'as mon cala, oh, y a gel, la même la gel, bah sac. Yo, moi si t'es. Ou qui zengi? Ou bien t'es? Sula mapeka oza sula munoko makasi po batbandi make onga na lobo sula munoko makasi batwa lobaka no ngu zoka lo lemta hein ah fivet devoir nga na peso lelo atwa mika nga la tola nga mipende nga mika zola nga mipende mika zola mipende ngoyo fivet sale mission ka boy na mipende monana moi ça nduta moi ça salité a moi ça propreté. Fivet tu aussi bon na masoko au pente na libolo. Wa moi si te fivet. O leka mu pepe wa sans te.
fifet ozana ba ba toyo mumuntu mo ba pese o tia choko bile poko tia choko makasi na nzoto okoma lokola ngulu yango kofia boya na ye ko bobine na clip nepo choko ile gazo komo lokwa ngulu ba ngulu ba bwake lo madi ampese fifet solo na yo obibisa so okena mobali mo na chambre mobali na akoka ola lote po solo fongo ni makolobo moyete et puis fifet na dessiner fifet lika les ate na dessiner ta na mire. Fivette, tu as ma soco, nous avons un plat, plâtre. Fivette. Fivette, ma soco, nous avons un plat, plâtre. Tu as ma soco, ah ouais, bête, il m'a paf, ah bête, pouf, et ça, il boum, boum, ma soco, dodan. Zabé! Ok, telle émission na seki ou qui zengi ou bien qu'un n'a qu'un envoûtement, mais ce qui n'a qu'un envoûtement, c'est aux atouro ou à sans esprit. Ce sont la tinde gondo l'obawana, mais n'a utilisé yo sur les abonnés tisos à yuma ou à qui zengi au moninga n'a n'a aussi capoto et quotité fait Nathalie émission en dongo sala n'a moins dongo lila. Fivette, tout d'abord, est-ce qu'on a, expliqué Batou qui est Fivette? Fivette, moi si moko, ma belle nae, exact, ma belle formol, ma belle no Fivette, formol, oza malili, koma malili. Luka Batou, Batou sa moko na gambela. Oka ta batongo lote po, oko mata moi moto. Te moi moi sa ngami bali ye moko. Oza tina te, yo ba bokolio pa omelette ou met a bokolio a zo sote yo boe, ba bengano pa omelette ki fazer. Ndako obete atango, ndako, ndako anini. Fivete yo zana nzungu. Fivete yo zana nzungu. Oza ni lutu, ni sani, ni nini. Te fa 14 pouce no obete lango tangwa. Ndako vande za cuisine nga ko vanda ngote. Eza cuisine yo. Zambela nga eza na fingo na na telefone yo tela mwa sa kala fivete mwa sa kala mwa sa kala mwa sa bondo eta bo ta londonien oyo yo a londonien o seli ki nduma na popo kabaka ti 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 baleo ba fatigue yo oza se lo kote fivete nga ina spesio defi toke na piscine lata mayo de bain. Nga pena lata mayo de bain. Soki nani oyo batu bako apresye. Yo. Mwa mwa si ma soko makasi doko. Ta olo kwa robo ta. Ta no tambula ka roboko. Ta ma soko mbuma mbuma mbuma. Lokola dobi dodan. Si vete tu kana wasenga no mama. Toke pisi toke ndo sokola. Sola ma peka. Si vete kwa kote. Si vete yo. Na spesio devoir. Kene toke sokongo na piscine. Kene na piscine. Nye mamwa sa salite. Iyo lela mama e. Iyo lela mama e. Iyo lela mama e. Minako na bango ya fami. Iyo lela mama e. Iyo lela mama e. Iyo lela mama e. Minako minano ya fami. Soko tali grasi mbiza we. O tali fivet. Awe. Minako na bango. Minako na bango ya fami. Fivet tala munoko mulai loko. Loko la mutoso benga pichu. Fivet tala munoko mulai loko atoso ba olongo. Ma tokolo, faites moi sa salité, faites yo, sauf on au police partout, au police partout, ma so qu'on est bimisa kamaï, au pola, aux amours tabassé par le rang. Ou salité, faites soit que tu mousses. Oh, faites comme la tinde au fait la mobilité, faites comme la tinde au fait la mobilité, ngate, basokola te zangate, botuto zangango zangate. Quel que soit le nom de Sokola, Fivette Ngate. J'ai le choué, quand on est dans l'ingélakae. J'ai le vrai bébé, Karine Mokon dit la baronne. Et Nandimi, je suis là, c'est la Karine. Nandimi, pas à l'équipe, je suis là, je suis là, complexe à Karine, jalouse. Yango tika la kanabila mba kato la traya nyongo niyama. Imbécile complexe. Sale miso tombole lambali koto mona libumu.
to la kisasuma sokoto mi pende ka ndenga na salibu na mi pende e bota mwono tela mwono munoko ta munoko e bi tanga lo ma sebe zanga ajeta ah ezate metela yo ma sebe e bi batwa kono ba seka ka o ebite ba seka ko makaso na nisa ni lutu ni nini tela muso la lelaka allo allo paris allo allo mondate Chantal Bola Mama Paradis. Boy, bi Moussa fait à la lelaka. Oya bana mikie. Moussa bana 12, bana ya 10 ans. Yango ya mukie wana tchak, mais soit type Moussa ngo. So vani bona Miranda. Donc o vani na kata kata ndaku bo otie le koske makole suki. Donc ndaku 1 mètre. So ki temba la ksanda kuna bana la ksanga. Ndaku 1 mètre. Ndaku pa futa ngo $30. Et yoko sabanani. Ndaku lali o sur la terre sa ma kala mo kote ndaku kumsa ndaku ndaku ya kitini. Il y a frigo, il y a télévision. Moussa Moukiera, il y a un yo. Il y a un monceau, yo y a un monceau qui sont non, les autres, tu as salité. Fils, tu as un tchatchoku. Pour boire quelque chose, tu as un bimba. Et puis, pour solo, si là, au contraire, aux autres, tu as un ambi, tu as un tenti, tu as un raté, tu as une couleur en goulou. Un bébé angulu bandoute oko ndé choko ezo bomba ndoute mais ezo fongola ka bandoute loko la terrasse yonga ko triquer yo yo penza fivette ba triquer na nini veto ané lo côté ni lutu ni sani yo momo sa malewa wané lo côté wé lo côté manga pena wando finga yo et puis na chao panzi likolo te mo sa salité oza biété winga ni mesa couleur mabelé Nandimi na kulaka mabele makasi po mabele atwa wa mayele to apa kizengi ya solo oyi mabele aza ami fidèle so ta bibi na kulaka mabele to za mabele fo sepela ami fidèle atana kufi mabele otika ngate ba kundanga na mabele e poa yo nya mbesil mo sa botutu mo sa poka mo sa libabe Okti osa ki danses wapi ki danses an to mona so kuta tayote o demela ka danses yo yo so beta nani impesin nyama mosa tsinate mosa nyungu mosa ba baba siba ke na nyungu mosa ba kwiti ni mosa ba shege yo mobani no yo mobani yoko oko bimisa mbata sepe nae a me wili mbani nanga yoko lingete mbani nga ba ko lingete to ko ba guna ngate ba shona ba shona ngate difference yena Oh, nga tenzine nga zaboe, nga dibinga jamais nako kele mwana kesumbe lamba kato. Jamais. Tange Karine mokonza nga zaba chinois, bazaba chinois bazali. Karine kape ya nga bazali. Kumwa papa zali. Mère Eva zali. Nako somba kato te, nako kende zando. Pete. Yondo kenda ka zando. Nga kende zante, na ozepea kolie ye, na lati poto na poto. T'as moi ça voyage, t'es yo voyage wapi, complexé niama jalouse, yango tiki la gal likemba, oroza la bongo likemba, likemba niama libolo solo niama, libolo zigzag, yo fivette, libolo zigzag, likolo libolo formol, faux chéri, moi ça beau toutou, ce boye barata koufela mobali ba sokola été, à toi même je m'en fivette, bogan de l'église, botali ça va sembler la binopo, nenga zawana, ana botuta koufela mobali, a koufela mobali, yango ba sokola été lumbara solo wana, moi ça solo, moi ça nyongo, moi ça nduta, na makwanze sangisa, yuba la wabu mamwinda, oui bien ngote, na tange lo makamunum susu. Oza première vidéo. Okozo na bi sio okolembo kolela. E yo ko sa badwa yebi to ko sa da yebi otete. Nga la mona ka mona ko yo izera to da yo fivette. Yo, nga luka relation pa nao. Yebi sa nga luka relation pa nao. Na finga yo na bamba o kao na petit na grâce. Grâce à PD, na de la presse. Depi de la presse wana petit na nga makasi. Tu as lobby de pas bosser nga déjà informé nga don deux ans au paya puis nga luka relation pas na te fivette yondo tombola téléphone benga ngo singa pardon to boma moto nga sona pano na deux fois so deux fois trois fois première fois na ya to yamana na émission yo yambanga nga na yambo po singa kuma pa pardon deuxième fois na ape ko yamba yo Troisième fois, Ezali, jour où il y a anniversaire, non anniversaire, il y a moins de deux mois. Où
Oya suka iza oyo naeki oyo to sale mission o makai ku meme rêvé. Au moins de contradictions salio, on ne va pas nous panza bot. On panza biso te to lenda to siama. Maman bon na Patrick o kosi na ko ina Patrick te. Patrick ngambe na ko ina ete na ko linge makasa ande ko na muluba. Ata Patrick mabe pona nga na ko ndime kaka. Na nimi Patrick na ko. Patrick a terre biso ma etalinga ite. Le lo ko soigner. Attends, c'est mon leader, non ma casse, mon moti qui a autant à commander dans la télévision té, et mon moti a commandé mon moti au lingoté, autant à mamoute. Mais là on a l'exagéré, blablabla à Kato. Bata la, mais là c'est un mieux, bata la lipapa, t'as niveau na mes vieux. Tout est vanité, moi, na fivet, moi, na koka guerre, t'es fivet, na ebiso, okolé là. Mais fivet, devant na pesa yo. Kende ba sokola yo ba longolo botutu wana ozangana nzoto ngamna tindela ku fela mobali te et puis ku fela mobali wapi na hotel ta niveau na hotel ngo hotel ni wapi o bandalo ya moins cher ou alors nous tozo kende wapi merci infiniment na na emo double Rolex hein donc double Rolex yara na mo muke o baka moi de ata moi de par moi mama loba moi mi balé pour cela ka bien double Rolex comme na mosa banduta oya salité banduta na makwanza munoko solo fivet alo bangana za ku na za afingi ngai okolo banina mwana bongo bon na oyebisa fio tsoki fivet lero yo to fula lisu mutu tse tande se di binga yo za professionnel za na meleno jino MPDG si quoi, au na vie, na quoi le moment est sabino made for nobaga. Il y a vivre et devient c'est le décès d'être assez chez nous. Comment na vivette na niveau na yo, na niveau na yo, talano n'engozanan. Est-ce que yo kogana tendresse? Vivette ozana nous ma soko le quoi muta memi ba na bébé mindele. Vivette allez longina yo. Ah le quoi ba combi, ba combi à kala tu vas nous gérer tant que ne s'intéresse. Ba veuwe. Yo na yo na niveau na yo, ben yo refinga tendresse. Tant que y a qui ouana, tant que opé qui sont, bah yo mongo tinde tendresse à tinde bah vidéo pas comme moi papi, yo mongo tinde bah voice. Ce que tendresse yo au salé miso, ce que tant que ce que ça impose bah au full am. Ce que je suis tendresse dit binga, na koti magamba, on double Rolex journaliste patron. Zelanon expliquer. Y a dit binga Zelanon. Zelanon expliquer non, Zelanon expliquer non yo. Fivet yo zanani, nambogo. Yo on timide bat. Impoli mal appris, espèce d'enfoiré. Malandre que tu yo so danger yo. Yo le ki karine mo konzi. Tata longi tata. Ni ama danser zampire bakuba. Yo bina ba dokolosi. Mato kona kita za kuna poche lokote. Kaka mono kona lingi yo lero. Osila o kanso ke pa faire école ba choka. Osila kala ba journaliste ya ozekte. Ba sera maman Ngebi. Comédienne. Te yo kopoy yo na tanba tem samna tanga ou bien to wa no bin sa ko bala yo bito to na peso de voix yo na tanda nga témoin journaliste tanda sa bimisa ba héros bimisa ba dollar yo po bimisa ba dollar nga na filmé muta obeta muta ate muta osimba muta to cheka ka mi ka témoin a filmé na victoire ko to bale la ba te yo koka mama ponga bi yo no iba ba tu ba mama puta kuna ba koto kuna ba kota ba kalebit Kota ba keni pia na sega zala sori ba koto kuna ba kati kuna ba. Mal appris. Moi je parle toi tu parles. Arrête dit. Munoko lo kwa lo kwa ngando elephant. Tala mosio. Moi c'est mon matin na tambula. Zonga na tambula. Tane fi veta tambula. Tana tambula. Zonga na. Zwa ke gure. Eh ini eh. Ba tambula mo mulaya mo ni te mo ni te. Eh. So afuna ba so. Je suis là. Akumbi makolo studio est-ce que ba age ne peut te cause na ba studio impoli
tande somani bata boye ko pesa bango tu batante ko tu dongo yina niveau non pe na niveau na yo talana kuma zana zana explication zana siko yo kana zana omani kuma papa wana na bisino mutu ta otanga komba kuma papa mutu tu wa otanga komba mère ve na ko sa charger na parce que za papa kulu na je suis kuma papa je suis mère ve babi msa bébé c'est le kamba moi c'est ça tenture le kuma belle zanga moyo ko kana bébé c'est Fivette, ancienne, danseuse à Chora Mbemba. Yom de Bomo, qu'est-ce à Chora Mbemba? So, qu'est-ce à Chora Mbemba? Kou faisa pona yo Fivette? Moubali na kouva, moubali na koufa son hôtel ni. A kouva na hôtel ou eza na ponga biguna chez Papa Ngeba. Ta la ou nan wabama moubali ou ba soukoula ote. Yon a relation. Moukoto kouta anou na gane na robeta yo. Na robeta. Na gane mou na robeta. Nga son ande kwa tendres mou na lobi nou chiko. Yandro mouta lobi yo. Moi je parle toi tu parles c'est quoi ça? Arrête di. Bon, moutou na souka kaka. Est-ce que yonanan batuna keke est-ce que mon volben est à solo ezaki yonanan ngata na opekisa otongo yo balutanda so ba yati tinda ba voice ngam na lobby fivete oyebanite oza komboté na poto oza ba point ba niveau na biso to créer ba biso o comme so ba journaliste mo ba est-ce ba l'équipe na succès ba tu ayo le king na succès o le king tendresse na succès est-ce que na poto ba tala ka yo ay pas ala pour les formations so abine c'est pas milabel. Mama, tu peux essayer de voir. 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 Tu peux essayer de piscine. Tu peux essayer de voir. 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 Tu peux essayer Yo lela mama eh, yo lela mama eh, yo lela mama eh. Minoko minene ya fami. Soko tali grasi mbiza we, munoko munene. Awe otali fivet. Tala nivo mutuwa bote la mwasina, babote la mubali mongo batega na ponga bina grasi mbisi. Tala nivo. Bawele la mubali na grasi mbisi, mubali wangateka haba shimboki. Tala nivo. Papa César. Hey. Wa ponga. Tala nivo mwasi. Yo zana malediction na fami na bina foba suhuloa. Bako weta ba grasi mbisi vina bango échec tala glo olangi kuna na grasa komo sukula basani tala glo ga vino vaneno na kin olingo landaka karini mokondi na poto tala noko komo sukula basani na grasa en tout cas to suki pona mukolelo fivette na répondre yo sala lisusu wa pe esclave fo sala lisusu pona ko pinga lisusu na osa le droit de réponse na le na la tele na tenia ba soda amona ke mpede jino la tele na po mikolo biso mtona clé ya poto tandrasi di minga kota bala basi double Rolex otama na mibali yo koka guerre yo tamwa sa mama soko mama ina masoko nyama basi bona libolozo pente basi mama soko pente na libolo fivette solo nabwa ki babi kumwa pape babi prêtre pardon il get kamanji bambote bele get kamanji deja talage missione na demara ki fiona anima kwa kala masoko makwanza na finga ke na nkolo parce que il y a pas finga ba comédie donc keba et puis na pesi Valérie mpafu balobi va garçon mystère vent des fois et puis yolani mala petite ses propres au le karabango banine affiche naturel affiché tout TV ba bosse abonné belle la chaîne wana c'est ma sœur et puis na zomona li susu Mary Matata 001 sans oublier babi boss Manix Kabala Karine Mokonzi la baronne beauté bébé chérie mami yo mami lero ero eh si atama soko mai mai nyama ale katola Merve, ma solution. Yango yeye. Kumu ya katoro mpiana. Ata visu wa nisi kubela. Kumu ya pape. Ruki. Ini la recreation mbogo yo. Mkwaso ya sante monani. Solution yu mipona bokono ya nzoto yo.